Osalaki analyse nini ntango ozalaki na kati ya Martyr? Bravo l'artiste, bravo l'artiste. Chant, namonaki asalaki carré, chant, bato, débordement, bato nde ya ba mauvaise foi bazangaka kaka te. Stade Martyr ekotaka 80 000 places. Soki bato bakoti na ba coin R et coin ya stade ekomaka 100 000. Soki bato bakomi ti na podium ekomaka au-delà de 120 000. Soki yo bakofika asali 70 000 à 65 000 ndenge oyebi capacité ya stade te. Stade Martyr 80 000. Massamba Débat 40 000. Yango soki obeti na Massamba Débat mpo bacomprendre moto abeti na stade de Martyr eza mwa mpasi mpo eza deux fois moins que stade de Martyr. Stade de Martyr ya sixième na monde. Parce que peut-être j'aime bien makambo te ozoba kaka mpo na elengi ya koloba. Moni fo ozwaka papier na bic, basipesanga bino okomo copier ba capacité na tangi awa. Batunaki nga blanche ba campagne Ferre asali campagne mokenga bi te bizorbi asaleli campagne déjà ebele et puis asali campagne américain ba campagne na proximité koteka billet na ndako de maison à maison. Nga nde nataleli Fally Ferre babeti hein so nangi nanga musicien mpe asika te mopepeleka te naosalaka neti jour avant jour ya concert nake mama yemo natisi plate nzoto na baluka batutenga na voiture balongola na février docteur moto azoloba nga docteur fo moto aloba nga tika na baplate kaka kuna mwa touche eza te te kotouche te aza nanu président Wera aza camarade ya papa chéri. Oh, yo kofinga camarade ya papa na bino alors a papa na yo boye te yaya. Naza na parole contradictoire pa nete pa oyo pour président Wera alobi mpona makambo ya Wenge botika yango bongo eloko papa chéri alobi eloko moko Sankara olongola yango nde soki Sankara alobi a wana grade na nga mais Sankara moto alobi te wapi komene président Wera. Bonjour, bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne, commentez, likez, partagez. Merci beaucoup na babonné na biso nyonso bolingaka biso. Oyo bopesa biso confiance, oyo bozalaka wana mpona biso, biso mpe tolingaka bino. Bokontinue kosabonner. Otombe na video mbala liboso, osabonner, oappuyer na cloche de notification et chaque fois bilema na biso ya kitoko bando kota, okobando recevoir yango. Merci beaucoup Ferre Gola ou rien, bandeko nyonso bozolanda biso. Je crois que ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateurs partout dans le monde, ba abonnés à la, à la bonne musique, je crois que boza wana bozosepela ndenge bozomona biso. Toza toza na lelo tokomeka mpe kosolola par rapport à stade de Martyr, tokosolola makambo ebele ebele, vraiment makambo eza nayebisi bino makambo ezali. Merci beaucoup à toi Trésor Moscou depuis quelque part, merci à toi derrière la caméra Richard Mempe, merci à tout le monde, merci à Yves Pan pour l'assistance, merci à tout le monde. Bandeko bozalaka wana mpona biso, biso mpe tolingaka bino vraiment. Et toza lelo na Blanchard Mosaka, Blanchard Mavuzi Mambu, eh, yalingaka babenga ye bongo Blanchard Mavuzi Mambu, eh, soki olingi eporte plainte, soki oke Mosaka bakoyeba no bayebi ye te, mais soki obeti déjà Blanchard Mosaka Mavuzi Mambu ye wana déjà mbala moko mobimba. Merci beaucoup Ferre Gola Orient, toza na Blanchard Mosaka. Je crois que Richard Mempe osali déjà nde tosalaka yango vraiment bongo na invité na ngai ya lelo. Tokosolola makambo ebele ebele, eza tokobeta lisolo ya stade de Martyr, tokobeta lisolo ya 12 stade de Martyr ya Wazekwa, tokobeta stade de Martyr ya Mike Kalambay, tokobeta vraiment makambo eza tellement ebele que ba surprise mpe ezali. Bolanda vraiment na bokebi nyonso video na biso ebandeli kino suka, bo comprendre nini tomemeli bino lelo na chaîne na bino bolingaka mingi. Vraiment toza na Blanchard. Bonjour Mavuzi. Bonjour. Babin tikosekisa nga ko. So benga mona ngo sikozo singa classe. Sala bien. Ah. Voisine nanga mpe classe te likambo nokanga na koma mavuzi. Nga so benga mongonzi namona ndeti biloko moko bela nango ti. Boye te toyebelo nango non. Parce que nga babengaka Mosaka, Mosaka ekanga ya mavuzi. Soso obenganga bongo ozongisanga na mokongo et puis ozongisinga susu mwana classe. O Mosaka ebimisaka neti mongala mo boye. Bon, eya kombo na nga. Voilà. Merci beaucoup. Comment on tout le monde déjà papa chéri, tu évité, toko. Toki obanda nanu, pesa biso na programme ya mouvement. Ouais, Papa Chéri n'est pas dans nos murs, aza na voyage na orchestre mobimba, baza na Chine. Tobandaki premier concert na Pékin, oyo bomoni wana ya compte indépendance, tokanisaki pays. Puis deuxième concert nde oyo tobeti na Guangzhou, bato bamona yango lokola na kati ya paradis boye. Raisonné, Papa Chéri aza na 80, 80, aza na 92e niveau. Na ndeni? Batie na gratte ciel. Oh. Ouais, ba gratte ciel. Ma oui, kasi na Chine mingi ba gratte ciel. Avant na gratte ciel, ba respecter artiste, batie na gratte ciel avant na 92e niveau. 92e niveau. Wana okenda na sincère. Na bano deux fois ti. Donc 92e niveau aza kuna. Tobeti dia deux concerts oyo tokendelaki. Je crois que eleka bien. Eza na TV, eza na TV, les images parlent d'elles-mêmes. Vrai concert, deuxième concert, on dirait ya na paradis. Yango masi azoloba. Donc otali ni balateli bling bling, otali place, otali décor esika, non, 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 vraiment ezoleka bien. Puis bazolinga tobeta su troisième concert. Papa Chéri azotala soki tobeta troisième concert te, tokoyaka mpo torespecte rendez-vous dominical na biso. Toza nango chaque dimanche na atmosphère na Pullman avec 50 $. Mpona azoyamba mpe bandeko na ye. Semaine écoulée, toyaki na ya na biso Didier Masela Ngwaka, le fondé, ayaki, abetaki. Ayemeli, abeti deux fois. Alimbonda alekaki, Shai Ngenge epe ayaki. Ouais, malgré maza na choix te, ye moko abimisa ema miso abino bino Wenge eza Wenge ko atali badol babamba yango kala. Shai Ngenge ebuba amataki mpona nzembo moko, po chanteur visiteur mpo na biso amataka nzembo moko. Excuse, abetaki 3 3. Papa Chéri apakoli bamasa to bapakoli pakoli. En tout cas, Chéri, lobi nango eyaki bien, abimisi mai ya miso, abi Wenge eza Wenge. Acomprendre, totuni te, ye moko acomprendre. Nzete bamatelaka yango, bakitelaka te. Yo moko oyaka wana, so olobi mabe, yo moko moto akozongisa te, yo moko moto koya mbango. Po mpana biso na Wenge, tolobaka Wenge, tozwa yango lokola ba RTNC, ba TP, eza mpena société. Donc towelaka kaka kozwa matricule. So ozwi no matricule, esili. Jour okende, oke, jour oya, oye, alini condition kobunga kaka te. Bokobunga no mpe papa, soki no mpa Papa Chéri ye moko, kita ya Papa Chéri moko apprécier kobunga ebungeleleli na yo. Ozomona mwana soki asali toilette, tokobwaka mwana na poubelle te, na pampers na ye. Tokolongola pampers, tolongoli mwana asali te, tosokoli lisusu kutu mwana nde tozongisi na palais. Et puis tokogangele te, amoniki moto alobelaki epaza te. Ye ayembi kitoko. Soki mpa koya mokonzi ayemba orchestre ya Papa Chéri, nga aza nanga mongamba. Biso soki otumbi, olobi kaka mabe, tokozongisa. Mais mpo tobatela eloko na biso, komona yango BCBG, musique eza lokola bamama batekaka mapa na arrêt Molar to na Mapoto. Kosela lipa no makambo ezalaka na gwa mfumbwa, ezalaka na gwa madeso, ezalaka na biloko na bude na kati. Me kofinga lipa moninga te. Biso ozwaka musique bongo. Musique bongo. Balle de match ezokende ndenge? Ti sikoyo, soki mwana na classe azoleka le 3, le 5 premier te, anolia biloko ya papa. Ndenge anolia biloko ya père na biso trop, nga jour ya proclamation père faut mère atile biloko deux fois mpona nalaka personne. Azwi le premier kati le 5 premier, nalolia biloko nao, nga lia biloko ya père trop. Donc sikoyo balle de match ezoleka le troisième te, esalaka premier, deuxième, troisième, troisième, deuxième, premier, premier, deuxième, troisième, ezoleka, ezolongwa te. Et puis mpe nini alino nini ebimaki déjà, nini ebimaki, chanson ya Patrick Bologna o bato baloba Papa Chéri asali. Déjà na marché. Bato babenga yango film. Faut zwa elamba, faut zwa elamba te. Chante, mais tozwa elamba. Tobandaka na elamba te, mpo oyemba so oyemba motakala, fo na elamba te. Amoi te, ndeko no ivi pa na ya lokwa le toyati training mo na sambo ete nayebi, azomona neti miso esilaka, bamona biso nde tolati ndenge moko. Donc tokomi lokwa bakipe baentraîner équipe mo te ya nimbo te. O moto asala plo nani, moto asala plo Adidas l'air asala wana 1925, tati to azolatisa biso cordonnier, mais tala azolatisa biso yani Rudolf Dassler asala Puma, mais tilo azolatisa biso lelo ivi mpa na ntina yango monoko eloko ya 1925. Ah, donc tobeta banzembo ya bien, clip esalami bien, makambo to eza bien. Yango bato baolula yango, surtout fond baparole alobi na kati, baparole alobi na kati. Abiso omoni taba na nzela azoleka, taba so omoni taba na nzela azoleka sans singa. Bakoyibe te, aza na mokolo na ye, ou bien akati singa, ou bien porte bafungoli, ou bien bitambola tabula mwanza ya taba, azoluka matiti moko alia. So omoni mutu na bague ya anneau te, na annulaire na ye, elobi te ke aza vide. Nakomona oza na anneau te, mais oza na prétendant na okomona na anneau te, mais na mwasi na ndako boye te. Ete so omoni kaka mutu nyonso na bague na anneau te, oyaka nanu te. Avant bayaka nano, se renseigner, se renseigner avant bano bayaka nanu na yo wana, mpo bamisu bafimaka ataloka boye, atalo boye, libumu atala monoko boye, tali bato mamasa baodame libumu, aseka bango, mpo biloko wana to ekende wana libumu nabetela. Mais sinon ezoleka bien. En tout cas, jusque là ça va, eloko te. 50 $ américaine, toza wana, bato bazoya na Pullman. Biso papa nga bengaki thermomètre ya musique ya Congo. Ye mutu amataka prix, ye mpe mutu akitaka prix. So bimikola, tomekana obeta ba 300 $, bato tu 300, tobeta ba 500, 500, tobeta ba 1000 na commune. Soki tambo conseil le plus cher ya petit na ngai, master na ngai, leki na ngai Golache Dudu Kibinda, tuna mozindo na kitambo, conseil ya cher yaka 10 $. Papa chéri abeta 1 million de francs congolais na commune en face ya demi, 1 million de francs congolais, record ya Guinness ya baconseil na kitambo. Ti sikoyo yaka BCBG 1 million, et puis à guichet fermé. Soki okomi na porte ofuta, faut bakisa 50 $. Faut être papa chéri pour le faire. Kiti bapesaka moto esika elakisaka valeur na ye. Nayambi bino wana kiti ya Kopal, n'est-ce pas? Soki président Fatshi, bon, nazolekisa mwa 2 minutes, namona mosaka, toluka kiti ya canapé ya sika ya Delvo, topupoli, tozondimaki sika nango te, mpo aza papa, aza président de la République, aza papa na biso nyonso. Loso ozaka Congolais, atoka na Tchad, papa no papa Fatshi, mama na yo mama Denise, po tout pouvoir vient de Dieu, non? Voilà. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Toyebi te, tozoraba, tozomona ba émission ezosalama par-ci par-là mpona papa chéri. Mbongo ozulema apesaki ye, mbongo na ye ya champ, mais ti sikoyo Zulema azobela, il faut papa chéri azongisela ye mbongo na ye oyo apesaki ye ya champ. Mais ti sikoyo papa chéri azoloba eloko te, nayebi te. Si omona banda oyebali camarade ya verre na molangi, baa bacamarade te, camarade na molangi na biso yaka verre te, amoki poison to ekoti kebo bongo omela na monoko. Tikali kaka na ye mo. Amana betelo. Si omona molangi, si omona verre akabeli molangi masanga, molangi kamta akabelaka verre. Zulema azwa mbongo nzembo apesa papa chéri. Mais Zulema ye moko aleka na télévision mpona kolobaka mbongo bapesi ye ya nzembo nyonso asimbi songo papa chéri. Papa chéri ayebisaka ye mbongo wana garde yango, jour nyonso nzembo ekobima, aki osenga mbongo na opesa. Ayebi te mutu mama moko mutu atindi ngai image ya mama moko, mutu aloba babilobela wana. Internet. Ke tokipe Zulema te. Sikoyo yala mama moko alandaki Zulema na mbasu oyo ayalaki nango bongo hôpital ya Ngingi, bana bakotisaki ye hôpital en face ya RTNC, bana bakotisaki ye. Papa chéri aza docteur te, ye akosala oyo babi l'homme donne ce qu'il a, non? Bakoti hôpital ya Ngingi, yo moko kimi na yo oleki mpe na te, babi na kimi na nga ngambo. Biso ya biso nini? Donc nde batiaki Zulema na hôpital ya Ngingi, faut bazwa Roger Ngando, batie na porte wana, coin ya mur alalaka. Nga mpe nakomi sentinelle na kote oyo, tolati bablouse ya badocteur. Ok, zonga non, yo moko Nzambe asala biso mitakala, atina banjelu balatisa biso te. Ndenge masa abeti badida kisi na Nzambe asepeli boye te. Ese so mona angele moko aya eme bima na sokolo ere ekoki o babi yaka na tio tuku. Bocontinue boye, ese bopesa biso matière. Matière neti nde balobela papa chéri ameli Zulema mbo. Kasi nazotangela ndenge biso ndenge ezalaka, ezalaka bona soki album ya orchestre, bino tu napesi bino banzembo na bo baproblème, bapesaki yo mbongo te, oye toyemba, bozwa bambongo na bino, bosala bolingi. Oyo aza na mabele na ye atongi, oyo aza na ndako abakisi couleur, oyo alingi elamba, bolia bambongo na bino, boya toyemba yango. C'est comme ça ça se passe. Nga teka nzembo na na États-Unis, nale mbongo na nga na États-Unis, na yawa napesi nzembo bayemba yango. Zulema pa azwi mbongo ne pa Choisi Matata, ayembeli Choisi Matata, ale mbongo na ye ya nini? Soki papa chéri, mais mbongo. Donc Zulema de azwa mbongo na lia. Kozwa kuna yango mpe apesi yango te. Soki alobaki etali ye, mais biso oyebiki biso azwa mbongo ne, alia mbongo ne, yebi Zulema koleka biso te. Bato ebele bafélicitaki ye, bayebisi ye vraiment félicitation ya komona mutu mbongo ne nyonso alongoli ate eloko te. Bana bino boyebi papa mo mpo dina na ebale, faut kende ebale eya to dio mpana bino dina na fleuve, ata mai elula oyo. So oza leka sango, oke église te, oyeli komi no na ndako, faut kende église et puis faut kula. Boyebi Zulema koleka biso te. Zulema azwi mbongo ne nyonso, akesimisa pa papa chéri. Nsima beli papa chéri abopesi mbongo ne bongo carte que enveloppe ya chocolat oyo sege apesaki mwasi nene émission eza mbongo ya BCBG te, eki na TV te, eza na TV soki un mois kaka boye te yaya. Oh, mais eza na TikTok, nakobomba ngo ndenge nini yaya? Ekaki mwasi azolemaki epa Sege na ndako mpo na makambo, parce que bino Congolais aza ndenge nini? Mosaka akabaka te. Soki nakabi mpe naloba te, kasi maka neti nakabaka te boye te yaya. Neti ngai nasepelaka moto alobaka akabaka ke moto alobaka te akabaka te. Ese bokomprendre nuance na nga? Moto nyonso akabi alobaka, nalelaki mabe. Donc akabeli yo, nalobi. Nalelaka, nakolelo fort ke jo moko alobaka te, nakabaka mpe te. Papa nde naza soki na besoin 2000 $, soki moto apesaka 2000 alobaka na ye, ata cameraman okende zwa no te ke na ovanda no kaka boye jo moko. Bon, non, syllogisme moko eloba bo na livre Anthropologie ya sixième des humanités, eloba: tout homme est mortel, or moi je suis un homme, donc je suis un mortel. Yango moni Frank Diongo, prêtre na biso Frank Diongo, akanga ngo, asala ye, aloba: soki nalobi nakokufa, soki nalobi te nakokufa, vome naloba mpo nakokufa. Moi syllogisme wana, donc nayebi Zulema koleka yo. Andeko na biso azwi mpasi, mais orchestre elakisi volonté nango, bakotisi hôpital, okimisi orchestre, esala neti nini? Est-ce mama wana? Zulema yeyemba na inter na tuninga biyaya oyeyemba oleti uniforme sisa na pota ote ndule eyaka na nzoto fona yemba te sisa nano aya koyemba. Swafa mbongo. Te, swafa mbongo te, atubisenga swafa mbongo te. Abi na nga ke miziki fa yemba fasi zala nanu pota mi orchestre ekima nango te, eza wana. Ofandisi yo mpe te. Orchestre eza nini? Ofandi nde mpo ozobela. Orchestre eza biloko no moko batili ya kolia. Kolia deux lutu oke sokola no te, olie mpe trois lutu oke match, olie quatre lutu oti na frigo ya yo. Orchestre elongwa te. Bese bese ezala biso tobelaka dimanche oyo na sante nanga mwa nzoto mwa mbri na studio oyo lekanga na oleka nanga te. Roger alinga naleki elobi TV monga naleki nanga te. Est-ce que RTNC ne boyeli bo bateki yango eza kaka te? Aka dimanche na okende boye loni ekomisaka pêcheur lolendo so azwi mbongo nde na bar, atuni bafleuve loko eza bambisi bazali, pesanga deux primis, mbongo yango esila nango. Fleuve atuni bato kinsoki eza kaka oyo eza bongo mamakele oyo eza. Pêcheur akoma lolendo mpo ayebi ke fleuve eza eloko masanga memaka moto loka akosisa mbongo, ayebi ke bon, nakende kaka boulevard, nakota kota nini, nakokanga ebwele moko bongo te. Mpo soki essence eza, espoir eza te. Ebilo mosusu na nzoto so balongoli yo na docteur, omona o normal, mais soki so balongoli yango na docteur na famille, epesa bango mawa. Neti nini? So neti linzaka siko, so okati no linzaka, okobisa nani? Etali nani? Balinga balongolo makila, babakisa mpa nani? Oyo ekomaka mobulu te. Omosamika est ce que Brigitte na binaki bien po fo batala makila baka ezongisa bango te. Yves, makila balongi, fo baka teste te. Yo moko calcul, bon, est ce que Brigitte nayaki na préservatif jour? Brigitte, mibali bakoma badocteur ya basi na peyo baza te. Obimi na mwasi bongo kasi okomi docteur ne. Donc soki akufi na nini okolele kotika tata na bango? Avolela otuni no na nini po ale soki yo baniataki na voiture di pesanga permission mabe te. Ebele mibali bango badocteur ya basi awa. Donc bokabwani malandaka vi nango. Akufi abela nini? Il faut mona kotondaka kaka koya kaka monene okamwe na palais. Bato bele basala yango te. Boboya na bino kalama, tika basoya mpa na bino bandunda. Soki babina bopesi saka soya oyo na ya miliki asusi na yaka oyaka monene boye, asala toko akutelaki na yo na bolingo. Tokoma badocteur obona botel, baquestion eyalaka te: oza bien? Mwasi akomi inrb, soki nga naza bien bonde, otuna ye inrb te, oyeba ndenge baquestion epola babaka bien, aloba na mabe na bien. Ok, tomona yango te. Mais après moko mobenga so na telefone eyaki obwaka libanda to na kati mpo namoni te calendrier eza nango le 24, yango eza soki le 25, yango eza nango kaka wana kwana ebebi conséquent neti balingi balongola na calendrier omi namoni te. Mibali mpako neti bayivi pani bayanka boye, atuni bongula oliaki obwaka libanda mpo tunanga soki nabwaka libanda bongula oyo oliaki wana na kuna. Tala na dictionnaire. Basalaka bino kaka okotela. Naza avocat na bino, avocat na bino. Avocat sambaka mambo ye te. Avocat azaka moto akinzonzi, azoloba mambo azemi, moto asente azvandi na ban. Mais oyo ya biso nde natali nini? Zemi asongo ya biso, botya mwasi oyo ayala kota na chambre wana, vala bandeko na. Par là olingi olobaki makambo Zulema alobi, bocomprendre ke. Makambo nyonso Zulema alobi eza ya lokuta parce que ye moko nde akimaki eloko te. Moto alobi mama wana. Mais kasi ayoki te ngo wapi? Seke ayoki yango pa Zulema. Lelo moto nyonso alingi ki vedettariat, populisme. Moto nyonso alingi azala populaire. Face ala ki populisme na ye. Tomona d'internet. Omona moto aswana David ye moko. Kosaka na nga, eh, yo na mbebo neti nga, eh, na l'action nini? Lèvre sensuelle. Lèvre sensuelle. Omona mani ke moto azoloba ngo. Otali pe eh, totali beauté moto sepeka na beauté mani mpo na fanatique ne. Nalingaki trop moto na nga wana. Eh, lèvre sensuelle. Tala boye, tala boye, ya bongo te. Omona moto aswani nete osaka ki populisme na ya populaire. Neti mère wana ayebani toyeba ye te akenda ne poto kala toyebaki te. Akei kaka bora Zulema ente bakotindela mpe biso yango. Mais Zulema orchestre ekoti hôpital. Papa Chéri apesaki nyonso chance asala nzembo, azwa nzembo alia mbongo. Sala nzembo lia mbongo na yo zala. Papa Chéri akokipe Zulema ti ti na ti po aza personnel na ye. Mais eza te bosala. Ata mbongo wana ezalaki te alingaka soutenir ye. Makipaki ebanda kala te. Biso tu akipa biso te. So naza na problème na senti ke po tolobaka boya hôpital ana baleki ne pharmacie. Hôpital kata na posa kata mona biso soki tobeli. E moso koke pe baleki ne pharmacie obiki. Boye te? Oh, na ba maladi mosusu tokendaka hôpital. Na pharmacie ko pepe Novalgine to meli obiki. Donc ba maladi mosusu eza te ke faut compagnie bando kipe mbaa moko non. Ba préliminaire wana, ba prémisse. Okoma nango yo moko mwa Novalgine, mwa nini boye te? Po ba perte minene batikaka compagnie na bato basala. Soki ozokende ba perte minene bano benga ba yaya. Yaya ndenge nini? Ngai nazobela me babi na ngai 300 francs mpona somba Novalgine na grand mono ndeni. Liboma makasi. Faut banda yango babiloko ekoma no grand babi faut apandisi $600. Batuna yo moko oza na combien? Na ba grand oyo balingaka lakisa oke mbongo ya pasi. Aotuno. Mais ba grand mosusu azali ka bon. Mais na mike faut yo banda. Ozela président Fatshi akombolo balabala. Ye oyambaka ma minene balabala babongola yango ekoma soki ndenge nini wa président ye. Mais soki oza nango mama okomba biso mo bata ndako ti. Neti lelo mbasu, soki mbasu babwaki lelo mbasu. Ba mère mo bakipaka kipala bango yango. Ba ebele baselemba wa. Boye te. Bato babwakela mbasu oyo batinda bambasu yango ekoma bango babikisaka yango te. Atindi bambasu kote biso akomi lokola nganga. Ye moko ayebi Zulema bakipaka ye na orchestre mpo aza personnel ya orchestre. Bandanga na bandi musique kovanda na musique oyo ba 26e tokende année. Namona chanteur basengi bis 9 fois, c'est Zulema. Bon chanteur. Bon chanteur. Sauf que ye moko hein bon ba race na bango baza moins ebele ba ba bon. Mais ba neti bano ba mitu makasi na palais ba pe nécessaire. Sotali ba neti mitu nanga kabuya ya Fally. Omona ye pa amena amena Fally veut dire. Otala ba balimbonda ba mena pe ba Vincent veut dire. Mais sotali bango watu ba yebi ka boulot. Ba yebaka boulot mais bayaka bongo na palais tout bazalaka. Na famille pe tout soki ndoki azali bozala ne kaka. Pako aider yo pe bangi bali na poko habité bozwa liboko na ngai bozongisa na 19 botika bika. Nga na mona na kwena biso ba veta petit mwana ndoki na ya na bi oh mais liboko mona ekata na pona basengaka na tata mwasi ti. Eh zonga na 19 po petit mta no ba match to beta mta yambaka. Ye mta bukaka ba manga po tia pe bipasi amemaka velo baza aza mpite na bras droite. Gane bakangi siko prière na lupango bakangi petit yango ndoki na tata mwasi. Grand mwa beta tata mwasi te sacrilège abeta leki ne leki na oh kasi loboko ekatana mpona yo te. Oyoki grand lemba akoma kosambela église ate sina oya tike na église netika ba neti akoma kosambela na banjelu akoma ya vansango abimaka presa abi liboko ezongaka 19 heures. Voilà. Mais napesa yango mpo basengaka yo lokoza mwana liboso na boyaki. Donc bato wana baza partout, baza ba mal nécessaire. Ndoki ako aider pe yo po kindoki eza na air esalaka na air mo azongaka pe mutu boye te. Bon général aka général pe air tout na partout pa mwasi ne pas pe général surtout mwasi bakobete mbata bagarde bana liboso ya porte ya ndako abengi bango te bazwaka bambata ba généraux ba colonel pa ba mère ta oh naobete l'autre l'unique mutu akobeta roi mbata na président mbata bamama te okamna pa pa oba bagarde ko mpe bayoki bazali chef abenga bango chef akokosa di nani abeti moninga mbata kuna nzoki nde babeti mbata ana abetela bino mibale na abeta mobali basala ye aleki mwasi na esprit na makasi nani basala ye te. Edingo asisi kati batie na bible te. Samson batia na bible boye te. Tozwa sango apanzaka balio bamâchoire adevoraka balio ye te. Mais likolo ya Juliette ya 50 francs babeta ye te. Et puis babeta ya tika mosusu baveugle donc mpo ndima bakokole suki nini basalaki mwasi aza na force. Moto asignaka plan moko na libumu 9 mois, ayebi yango te, asigne yango. Biso bajoki tuliyanzi ya pamba fuluka balongola yo. Ozo comprendre? Mwasi asolana nioka, il est écrit, il est écrit. Ok, kinioka ya pasi koleka anglais, mais mwasi ayoka kinioka. Mwasi asigna roi David, l'homme selon mon cœur, nde Nzambe aloba. Azwa sete atimola atobolaka kota bodestin na bamama asalaka ayuna vie de bandaka na mwasi asalaka roi David. Donc mwasi aza, aza mystique. Nga loboka mama na biso ntango naki mwana moke, e mo ezoservi nga lokwa voiture, e nazotambola na ngombe, nalunga veni songolo, nakende nango veni pakala, e mo ebeki lokwa kiti soki atibu na vandi, e mo ezokoma mbetu. Loboka mama biso nazolalela ye mutu tu. Mama aza na force oyo akobokola bana 10 ye moko na, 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 na oh maestro. Mama akobwaka, akobokola 10 bana kaka na ndunda, kaka na ndenge atekaka 10, ana force wana. Mais 10 bana na bana force akobokola mama wana te so bazangi bolingo. Tomona yango te. Mama to mama, mama moto abote ministre wana o mama PDG, mais asenga mbongo na coin ezalaka moni boza ba PDG, ba ministre, bokobokola ete ye moko, mais abokola bino 10. So expliquer noke nanoke bilanga na noteka mo mikate mpo botanga bino 10, abokoli bino, mais bino 10 bokobokola ete. Yango akomi na niveau osenga na nzela. Te, yo mama mutuka na Zulema, mamutu na Zulema. Yango na bi yango akomi na niveau osenga na mama nzela. Wi, tomonaka bamama ebele bokamwa bana bana bapoto babonga bonga memera okemba baza ti ngai. Bato ebele asali 40 ans na poto, couleur oyo kaka pere nango atikaka wana na ntango asala élection na ndako, yango eza ti lelo. Donc mpa na ye azomona couleur wana neti caro ko eboye esokwa, soki mbula ebeti esokwamaka. Naza na bango moko na quartier na biso, 30 ans, 35 ans, asali 40 ans na poto, 30 ans, atindi frère ebwaka mai oyo 8 dollar, oyo fe mwa madusu madusu boye ekoma 8 dollar na 17 heures. Deuxième plan, atindi na 40 ans lunette ya miso, lunette ya miso ya père, père kutu miso ekufa motambola, mais asali 40 ans. Mais soki omoni kaka, soki omoni John viango ndenge asilikilaka Fatshi awa, bongisa mpe ye koma lokola ya Allemagne. Ye asali 40 ans, président Fatshi kaka 4 ans, mais moto ya 4 ans azomona neti ye Nzambe. Nalobaka boye, eloko tu ezwa 120 ans pour France basentir France. Vous comprendre? 120, biso toza na 63, 63 ans. Révolution française 100 ans, 120 ans, siècle na ndambo. Moïse na Israël, Moïse alingi na baIsraël bakende bakana bakata baIsraël wana te, na Égypte plutôt. Moïse, Nzambe apesi ye bâton magique, do ata moni nioka, abeti boye, banioka bakei, asali akabulaka bamai. Masalaki 40 ans mpo akóma pai wana. Ozo comprendre? Epo akotaki te, moto akotaka Aaron. Mais soki olandi sikoyo président Fatshi, bon, nake kuna Nzambe, nake na Nzambe ye moko. Nzambe moko abi 1000 ans pas ne vaut un jour. Lokola asali mokili na 7 jours, seke Nzambe asali mokili na 7000 ans boye te. Calcul simple. Sikoyo président Fatshi 4 ans kaka, 2 ans FCC aloba FCC ndako compliqué na union sacrée, tozalaka na 2 ans, mais mwa basignaux signalétique tozomona, mwa gratuité scolaire, mwa bapont ezobonga, baprince ezokota na baveni nyonso mpo fufu oya na prince malembe malembe te. Ya napesi bino illustration ke via moko na quartier so 40 ans tindaka frère ebwaka mai. Donc faut molo molo, mais yebaki Zulema tozokipe bien. Ye moko aza nanu po Nzambe abimi batela mpo nga. Olingi oloba bato bamatisa yango te parce que Zulema bozokipe ye kaka? Tokipe kaka na oyo tozomonana nango, tokopesa ete. Mais Nzambe alobi nanu mibatela mpo nga na batelo. Ata oza pasteur, so ozwi mbeli oti bokufa, loso bazwi yo, batie na hôpital, ozwa traitement, ndimaka tofutaka sisa traitement na yo. Nde na bana na mwana nyonso, classe eza clair, place partout. Soki moto akofuta elongo aza profite, otanga mpo ebele bana bezo batanga, me bato bakozwa charge na bango classe baza te. Alors soki moto akofuta elo classe aza profite, mpo ozotanga mpo na ye te, mpo na yo moko. Nanu omoni koko na bino oyo bomonaka akufa kala te, soki akomolona nzete mona lupango, so omoni koko aye na nzete mona lupango azolona yango, bana tu bosala efo bobokela yango mai, mpo normalement azolona yango mpo na bino bakotikala, ye azokufa ne. Omoni kaka mona mikili moke moke atindi 2000 dollar, moke moke atindi 5000, botongaka bandako yango, botiaka bacouleur, bosalaka tout. Ozo comprendre? Azosala yango mpo na ye te, ye alaka nde na France, akokufa bakundi na patin boye te. Bino nde bobongisaka. Soki lokola vie mona quartier na biso, mère na père, ndako esili te, mère azobeta marteau na mur, père atie téléphone, esaki Bango beta tole, nzoka ndako eza na mesure ya kikoso. Mwana bango aya tala biso, bango bosala su ndako na ngai te, apesa mbongo pa voisin, voisin moto asisi ndako na bango. Soni, batonga ndako na bino pa moto, bokangama lupango, boexpliquer bino, boexpliquer nini? Donc Zulema omema soni na ye, ekomokisa neti biso nyonso, mais aza na mouvement. Soki baleader mpe ebele basepelaka nango te, bakasi mosusu bolongo ete koza mpa na nga, nazoki mpe traitement, nazokimaki hôpital mpo bafingaka nga. Baleader motema mabe, akosilika. Mais papa chéri aza bon rassembleur, aokipe te, yaka seke pesa, seke pesa, seke pesa. Soki maladi nde esili, biso moko toyebisa yaya orchestre totambolaka bongo te. Nga na koloba neti bongo na bombaka nga komona nga Blanchard boye te, bango bochange nga kombo na biso. Yaya, a totambolaka boye te, zalaka bien mpo kisa président na biso soni te. Même yo boye toyebani okala te, à partir ya éducation okosambisa mpe famille te, boye te. Kasi na loboko oyo nde toza na liboko oyo, lisapi oyo elakaka bato ke osiliki, eyebana te ya boye te. Moko mpe eyebasaka ekope esimbi yango oyo, moko mpe basaka na besoin na sango mpo na mariage yango te. Nde toza na pouce, index, majeur, annulaire. Annulaire eza mpona anneau, et puis na oculaire oyo eyebana. Pouce mpona cope, index keba na sepeli te to na kolakisa nzela, elakisaka mpe nzela, et puis oyo fiançailles, oyo majeur fiançailles, et puis oyo mariage. Voilà, Blanchard Mosaka, et lelo tobeta lisolo ya baconcert. Tomoni ke yo moko, je crois que yo moko ozalaki sur place na stade de Martyr, omonaki yango en live. Olie bato babetela masolo, ozwaki bon yo moko, ozwaki bon yo moko ozala sur le terrain, omona mpo olobela yango bien. Étant que analyste, nayebi te osalaki analyse nini ntongo ozalaki na kati ya Martyr? Bravo l'artiste, bravo l'artiste. Chant namonaki asalaki carré, chant, bato, débordement, bato nde ya bamauvaise foi bazangaka kaka te. Eloko tosala tout, eloko to esali na maboko ya motu ezalaka na imperfection, donc moto akokóma kaka parfait aza Nzambe. Mais oyo papa Hervé asalaki na stade, nabetelaki maboko na bamoment moko aleki nango prison. Ndeko, ndeko musicien leki na biso digital aza de biloko pa Ferre, ndeko puis personnel na ye, ozomona basali kwa perdre deux personnes mbala moko. À perdre petit frère, à perdre sous musicien. Ah, donc à perdre petit frère puis musicien, et puis bazwi makambo to bafocaliser ke ye ayaki na motu, aza nano na makambo ya prison, ana makambo ebelebele. Ngai nayebisaka ye, ngai ndeko na nga, oza star, yo moto opesi kombo, opesi lumière na kombo ya bagola. Makambo tu na mabe na malamu oyo yango kaka balobaka yo, biso tuna bafe baloba biso makambo so bandoki te. Na yo mpe. Mais oui, okende uti Afrique du Sud, mwana leki akufi, ekomi non, apesaki mwana mpo akende voyage. Ok, nasalaki kaka mosala nanga mpona akende voyage. Ozobule biso bastar tokóma bo biso nga moki vedette ya moke, vedette ya moke na bastar tokóma na problème moko. Tokóma lokola bana nganga na classe, so azwi bapoint ebele, kisi ya tata na bango, so mpe azwi te, oyo baretour bakisi tata asalaka, ta ndenge bana esala bana na ye boye te. Tokóma mpe lokola nganga oyo bakuti ye na liboso ya tombo ya ndeko na bino na cimetière, bokobete kaka. Ata bikaki mwana classe na biso na elongo na matiti, babi te funa olekaki na ndako te, bon naye na chat couleur po ayaki voisin na nganga, bokengeli biso tomba famille ya moto, famille ya papa na bino na cimetière, bokobete te, ayekanga milimo. Donc moto abomaki ya yo te, nayeki na cimetière ya oncle, mais namoni matiti ndenge eboteli. C'est mon voisin de l'école, c'est mon voisin de l'école te. Ozosala nini liboso ya tombo ya tata kulutu? Tokobeta kaka, tokoma bongo, bibi tondimaka yango kaka. Tomonako bagardien na bale, gardien wana ya besoin tia bi te, amoke penalty, so penalty atio mpe kaka pa gardien lisusu. Donc gardien ayambaka tu, toyambaka tu koleka bamoma bongo, asala plan, asala débordement bongo. Namonaki bavoix ya mabe oyo ebimaka na Congo ke esimi akosi bomi non oyo ofele. Me nga aza na bainvitation ebele na car na nga, so topesi nga invitation, bato babi nayaka feti te, mpo namonaka kokende fete ya Congo, surtout ya bamariage, ezalaka neti commissionnaire azoluka ndako, boluka ndako na commissionnaire coutumier na yolo, religieux asalaki na memilingi na Gombe nini, soki nini mosusu, présentation na masina pa noko, soki otambusa nga na kelia soso pa noko na ye yolo, onde toluka commissionnaire azoluka ndako na esimba te, mpo na kobukutaka mokuwa soso na bière. Ebiso na keso ebele boye, tobi naliaka ebele na fete ya bato. Meilleure fête mpa na nga, Blanchard, eza fête ezanga masanga na masanga na kolia. Omoni, toza tomela biso eloko te, tolia biso eloko te. Nana otonga moninga ya dundaka, na atonga moninga ke ye azomela masanga mingi. Moto apesa so conseil aza te. Omelaka boto ya moto ya sucre, nana opesa conseil? Mpo masanga eza te, biloko olia mpe eza te. So biloko olia eleki kaka awa, mais basango ekei. Donc master asalaki boulot ne bien. Namoni pétage, oyebi capacité ya stade te, oleki okomo expliquer capacité ya stade. Koexpliquer kaka capacité ya stade, okosi. Stade Martyr ekotaka 80 000 places. Soki bato bakoti na bacoin r coin ya stade, ekomaka 100 000. Soki bato bakomi ti na podium, ekomaka au-delà de 120 000. Soki yo bakifika, asali 70 000 ya 65 000, ndenge oyebi capacité ya stade te, okosa. Poine stade Martyr oyo bomonaka ya biso, Nzambe apesa biso, eza eloko moko tobatela yango, mpo eza sixième stade na monde. Na ouais, eleki stade, eleki, eza capacité moko na Stade de France, eleki Parc des Princes oyo bamessi babetaka. Na monde, eza premier stade ya Camp Nou oyo Espagne, 99 000 places. Deuxième stade ezalaka nango na capacité, stade Martyr eleki yango, batia yango na deuxième place po deux Coupes du monde ebetama na Maracana ya Brésil. Troisième, Wembley na Angleterre, 90 000. Stade Martyr, 80 000. Masamba Débat, 40 000. Yango soki obeti Masamba Débat, mpo bacomprendre, moto abeti na stade de Martyr eza mwa mpasi, mpo eza deux fois moins que stade de Martyr. Stade de Martyr ya sixième na monde, parce que peut-être ayebi nde makambo oyo te. Ozoba kaka mpona elenga koloba. Moni, fo ozwaka papier na bic, bapesanga bino, okoma okopie bacapacité na ntangi awa, parce que ngai naza moto oyo nabeti stade na kitambo. To na stade, toyi na Luano, stade na biso, c'était deuxième stade, premier stade Vélodrome. Nabeti tous les trois wana. Na Bandal nabeti, na Municipal nabeti, na Allemagne na Ngingi nabeti, na Bondo na Kasavu nabeta terrain Sosa, na zone na Kinshasa nabeta 24 novembre, soki Kauka, soki Matonge nabeta na stade 20 mai, na Lingwala wana nabeta na stade Martyr. Donc nabeti bastade nyonso. Nazoba makambo etake joueur eza lokwa. Mais Jésus mpo azoteya, soki okosama bakiti na mbetu, akoyebi soki okosi, mpo papa naki charpentier, papa naki camarade sete na libaya. Donc Jésus abe mamba tole mata azoteyama biso, ndako etangi biso, ye moto akoyeba bateki bakombo yango ke efali tiaka sete ta soki bon bakausi mo botiaka à coup de tôle bouchon. Mais neti Jésus, obike lelo kombo kaka sete babetela Jésus, ekoma sete mobimba, ekoma kombo ya sete, clou de Jésus. Donc sete ya molai wana, ozomona bato ka bake ba mauvaise langue. Mais Ferre, bravo, conseil kitoko, abeti bien, mais eza te lokola na bazo Fally mpe alekaki na baki. Fally mpe abetaki mabe? Non, Fally mpe asalaki débordement neti Ferre. Ferre asali débordement, Fally asali débordement. Donc barépondre na bacritère ya bacongolais, parce que ngai naza congolais, mais nde babaki je suis dans le monde. Mais biso bachrétien toyaka, vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas de ce monde. Vous comprenez nuance? Vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas de ce monde. Pour place na biso yaka lola bongo te. Ndenge ngai naza, nazojuge bango, nazosepela na bango ke mpo ngai naza pa papa chéri, naza na Wenge, bakolo stade, bato babeta makambo tu, bato bapesa goût, baphénomène, bamonstre ya stade, Wera, Wera, papa chéri. Boye te, naza wana, namoni mpe deux personnes bazoya na elenge na mokili. Zwa ndoi, soza na ndoi, losomela ndoi no bilamba bwaka bongo te. Namoni baleki na bango mibale, Ferre na Fally, bazoya, bakosala mpe misalo baleya nango basalaki, ezosala biso bien. Masalanga deuxième wala aza un peu qui connaît tout na babulo, ayinga père na nga, na nga mpe moke mponga mpe na tatonaka, mais ase focalisa na carrelage. Donc aza acarreleur. Alors ye akoyeba ke soki nazangi eloko, mais nzoto kaka tige allumette elakisaka bango espace ya carreau. Tige ka allumette, oui, omaka wana ebanzela esalaka baka tige allumette. Soki oza nango to tige allumette, osauve mpo aza du domaine. Masa moto ayimaka bazoom, bandenge akosala bacadrage, bango bayi makambo yango mpo aza cameraman. Ngai na électricité, bayebisa biso pai okei, oza na mètre te, omesure mesure place otia prise na interrupteur, calcule kaka prise na songa genou na yo awa, et puis interrupteur téton na moto ya libele na yo. Mais so natelemi boye, yebi ke prise ezalaka, interrupteur eza soki nazangi. Et puis nayebi ke nakotia interrupteur na nsima porte te, interrupteur otiango au contraire ya samwinda, po eza domaine nanga. Donc natali nde bango nde babeti, nabeteli bango bravo. Sikoyo lelo toza na problème ya baguerre ya nde biso tona osala kala. Donc eloko tu Maison Mère asala, tomona kaka faux. BCPG mpe lutu asala, Maison Mère bamona kaka faux. Omona bawarrior bayebi bona bagaulois, mais ngai nalingaka bawarrior, nalingaka mpe bagaulois. Yango biso Fally asali débordement, Ferre Fally asalaki débordement, Ferre epa asali débordement. Ndulu eleki. Débordement wana nde baolinga tolobela yango te. En fait, likambo ya débordement wana, tolobaka ke Ferre abeta ye concert, bato bazalaki, mais débordement nde te. Soki eloko eza blé, eza blé. Jésus, bandeko ebele bazosala. Jésus baluka awanga na komba ya Nzambe mpo babikisa ye. Batuni: "Oza mwana Nzambe?" Question asuka pa Pilate ayebi olobi yango, bakoboma yo. Mais oui, soki naza gaulois te, naza warrior te, nga asalaka pa papa chéri, nazoba makambo namoni mpo eza na actualité. Boye te, Ferre asali débordement. Débordement elobi nini? Mai etoni na verre, ozotyaka, ekomosopa na yango wana, débordement te. Po soki moto alekisi pour tout place, baplace assise batia na stade, coin r ko atondisi yango, soki ata deux personnes bakomaki na mabele wana, débordement te. Namoni surface gazonielle, oyi surface gazonielle mpo bato oyo batiaka likolo ya pelouse ya stade to synthétique, ya pelouse synthétique ya stade, babengaka bato wana couvre gazon. Sikoyo espace wana to babenga surface gazonielle. Namoni surface wana to atondisi yango. Sikoyo nga fona lobani. Mais bandeko ebele balobi babillet etekamaki te. Kasi yango toloba te, babillet etekamaki te, mais kaka bango moko base contredire mpona koloba basoda bando oteka billet na porte. Nga kutu nga kendaki kotala concert, kotala bacontrôle ya babillet. Botuni bacontrôleur, boye te, tosala part des choses, boye te. Tomoni baye na bavideo, bayeli biso bavideo yango oyo. Aza lokola bébé. Zwa bébé na ndako, tala ndenge atalaka TV. Asombaki na abonnement te, eloko te, mais mo botole télécommande eza te, boye te. Asomba na abonnement te, mama cour etali ete, mais soki akangaki télécommande, film azotala, azoyoka yango mpe te. Naki bébé ne, mais botika yango kaka boye te. Oma biso akandi, alali uta ti makolo boye, kolo ndako okomotala film ya bikeko likolo ya bébé, dessin animé. Badessin animé, totala badessin animé mpona babébé, boye te. Okangi maboko, ozotala kaka ti asisa posa na ye. Et puis bébé, soki otikeli télécommande, anopanza yango. Ondenge bato baleka na TV, bautaka na télécommande. Kongola aza bongo, amona eloko yango oyo, mais ye alingi te, ye alingi oyo oyo ye azoloba na yo. Et puis na Congo toza boto na défaut wana. Soki oza électricien, faut bato baya baélectricien. So boulot motu tu tomona yango faux, boulot oyo ya bien oyo osala. Batuna nga blanche bacampagne, Ferre asali campagne mokenga bi te. Bizorbi asaleli campagne déjà ebele. Et puis asali campagne américain, bacampagne na proximité, koteka billet na ndako, de maison à maison. UDPS ekomana bato ebele bongo te, koya koteya bato na kati ya mapango. Mobutu aza mabe ti bato ba UDPS bakomi ebele bongo. UDPS asala campagne ya proximité. Yango mpe Ferre asali. Asalaki yango te. Ozomi te, batambola tambola, bateka babillet. Ozalaka na yolo moyo osomba billet na bapoint de vente. Alors eza technique. Fally mpe asalaki ya ye na ndenge na ye, bawenge mpe asalaki bango na ndenge na bango. Biso tolingaka basi na ndenge na litoi moko te. Basi mosusu bana bapala bajo, so otuni, monaki camarade aleki ya jo wana, anaki epa na bango, jo wana profita. Baza te mosusu ono pointe eleki mo obenge te, soni age ebele oke poto, tinda mbongo mpana mpaka ebala ye, boye te. Baza te na poto, baza te mosusu na classe kolakisa pa mpambo pimela bato baquestion, kolakisaka bato ye kaka moto olakisaka, akanisaki mwana malamu, nzoka mbongo mwana mobali eya lokola biloko ya ndoki. Atole lilala ata pamplemousse na poko, asenga makila, boye te. Bondoki oloba nini? Bato baolanda biso. Abia mbongo mwana mobali. Donc ata nalie mbongo no lelo, tolobi lobi wana. Suka nango okomaka mwasi te, ezalaka bongo te. Toti kolia bambongo na biso. Mwana mobali apesa mwasi mbongo, ezalaka neti moto aza na nguba na mboka. Basoso bando olandi bango lokwa magicien ti mpo okota na lupango, soso mpo akota na lupango, bakanga porte, ochange bango programme di bwaka épinard wana di kalinga ye, boye te, nabetelo. Combien de filles balaba oyo na Chine radio wana, soki wana bakoma na zemi? Oh. Ozolia mbongo, bazwa nko baza tili 200 $, so osenge 20, abindaka kaka wana. Yumona jo, en tout cas aza bon. En tout cas soki mibali to bayi boye, bozali nalakisa bino, bozali nalakisa bino ya désiré, ya désiré. Kasi basengi so baketch mo tolata jaune jaune kuna, esengaka 40 $, mpo basi bangango na mbongo te. Baneti bacommissionnaire na baproducteur ya lokuta, kaka mbongo na bino yango akobetisa bino, atiki so na mbongo. Asengi biso bango, esengi kaka 50 $, mais ngai awa naza na 25, nzoka biloko esengi 25 $. Bon, pesa numéro mpesa, obenge chinois, nzoka ozolia mbongo no moko ekoma esila. Ah, ye mpe élection na tatami awa, ofuti mpe paku, boye te. Amoza encourage masa nanga mwa fonctionnaire, bapesi bango bacarte na boulot, biso biloko to bakomata bafuta te. Ake hotel, mina fi ya bato, alakisi carte, babete mabe oyo babe biloko to tokomata tofuta te, abi te. Fiaka biso oyo transco, fiaka biso nzoto oyo transco otangaki te. Babola ye mabe. Mais sikoyo awa ekomi likambo ba classement, toyoki classement kuna Odile Manzaka kuna Silika, so bosimbi Wera tokoyoka mabe eh CP ya mboka pa tomboki. Mutu na ngai tosolola chaque jour. Werrason ye moko a classé. Tour Odile. Ye moko moto ya liboso, ya mibale Papa Chéri JB Mpiana, troisième Ferre Gola. Sikoyo ngai na biso nalaka mal placé ko répondre ba question oyo ba camarade ya président na ngai balobaka na télévision. Bazwaka bango ba président na ngai. Eza lokola papa ya, ya, ya voisin aza papa na yo. Donc nga parole oyo Wera alobi. Bosana, bosana pa na ngai aza président Wera oyo na parole contradictoire pa na ngai te. C'est mon président. C'est mon président et puis c'est mon beau-frère. Félicitations. Hein. Président beau-frère. Oh, oh mapata. Nga muna na avantage. Nga muna yaka émission. Ah, mère atindelaki eloko. Président na nga na. Occasion de rien. Oh, nga na beti nazokoma bale na mosaka koma mosaka na bale ti. Vice président na nga président d'honneur na nga papa na mapata te. Oh. Kasi vieux sacré. Kasi vice président Iziki Tambo te. Tokezwaka mbongo ya mbala epai na bango te. Nga camarade ya Saki. Yo peno yebi. Oh. oh. Saki Masaki. Oh, alanda mapata. Photocopie ya papa. Bato grand nanga beti nanu na équipe ya Iziki Tambo. Donc ayaki na vice président grand nanga. Mwana biso ya liboso. Donc kuna mo toucher za te. Te ko toucher te nanu président Wera, aza camarade ya papa chéri. Oh. Yo kofinga camarade ya papa na bino. Alors papa na yo. Boye te yaya. Naza na parole contradictoire pa nete pa oyo pour président Wera alobi mpona makambo ya wenge botika yango bongo eloko papa Cheikh alobi eloko moko Sankara olongola yango ndenge soki Sankara alobi ah wana grade na nga mais Sankara moto alobi te wabi komene président Wera na Yves babiloko tu tomonaka na mokili so omoni na mire otuni yango bato okutaka yango mpe te o primis okosomba yango te bon soki okei na pharmacie obi etekelo si na nioka baotekelo baso na tomona yango ah, si na nioka na pharmacie obi nangi nasomba kisi mpona oh, botekela nga nioka wana mokolo pharmacie biso non namona yango awa nasisa mpe classe naza pharmacie mais na nateka yango te donc bamaka mosusu tika yango bongo eloko okituna mpe na mare boya na bino mibale bobotaka nga nde ah. Ozwa réponse. Ah, ngai nde Nzambe apesa nga grâce apesa Noé. Po Noé ayebaka ba sexe ya ba nyama. Omona fumi bale bayeba kota biso tomba likolo. Te wa mibali mibali wa pede moko akota boluka mwasi. Ah ba lesbienne. Noé mta ayebaka. Neti ngai nazwa grâce moko Nzambe apesa nga grâce ya koyeba mwana mariage mwana nzela moke na mwana azwama na voiture ndeni so namoni mwana moko atambolaka dusula baninga ne amwana nzela moke so namoni mwana moko atambolaka ata place asa komine ba vitesse pamba pamba azwama na voiture soki mwana moko azala ba s'il vous plaît ba citoyenneté esalaka wana mwana ndako ya ba grâce esengisaka bakopelakisa yo bakolakisa yo Mavuzi toyebi te concert elekaki bien concert elekaki bien toyebi te mpo na bureau affaire oko reprocher bango nini oyo basalaki te prochainement so balingi babeta stade mosusu bakobakisa mwa mayele. On ne change pas l'équipe qui gagne. Bureau affaire esali boulot nango bien débordement topesa bango conseil ezwi bacontinue kaka bongo. Donc ça stratégie moko tokopesa bango mpo babomba yango prochainement so basali esimbi esimbi soki esimbaki te napesa bango conseil. Esimbi yango tolobela. Nalobi souci ya mama so apesi yo bilei eza kosisa yango te oyebi te soki oliango comprendre koliango mpe na peti opesi mpena mposa alobi alamba ata osisi te mais opusa yango mpena neti pembe na kosila e osali plaisir biso tozwa bana mike tonakosa bamerde muntu asala yango te jeune to asala yango osisi madesu no na loso loso ekomi pembe osi mama tinaka supu nasisa maloso oyo oyo mo biso oyebi kelo supu ya madesu okendaka na madesu vraiment nayebi te nasala yango te mama supu ya fumbwa nasisa fufu ese fumbwa ya supu na supu ndenge akotia yango yebika ya fumbwa mpe akoya mpo eza lokola elili babengi ose elili ah non mama mapata oyo omona likolo oyo soki tokomi 18 betwele emonanaka te eza na bouton na moi boye betwele yango ebungi eza na kaka wana mais chaque chose a son temps masa tourne asali boulot ne bien bravo ntango fali asalaki boulot bien tobeteli mpe fali bravo e toko encourage bajeune makambo tuna mokili bayaka 2 2 mwasi mobali nzambe satan papa wendo polo kamba luambo tabulei emene ya papa wemba papa chéri weranson lelo mpe fali fere mais baaccompagnateur mpe bakozala. Le 12 août mpe concert stade de Martyr. Bravo, courage na vie wazekwa. Na sepeli mpo bien lobeta yango deux fois par an. Ah, lobeta deux fois par an. Courage, courage, courage. Kolata nanu ndenge alata. Wana moto alata bongo te. Courage. Mais ngai soki nga. Ça ne concerne que nga. Nga nde nataleli Fally, Ferre babeti. Hein? So nangi nanga musicien mpe sika. Te mopepeleka te, naosaka neti jour avant jour ya concert, nake mama yemo, natisi plate nzoto na baluka batutenga na voiture, balongola na février. Docteur moto azoloba nga, docteur fo moto aloba nga tika na baplate kaka. Docteur bino. Spectacle ezali. Vie nanga nandimaka osala yango. Spectacle. Osala yango, osala yango. Abengisi mpe Kofi. Bamusicien mboka na biso mabe eza te. Courage, bravo. Ye atali ve wazeka uta kobeta stade koleka Fally, Ferre, mpo bawenge fo olongolaka bawenge otya wana masolo te. C'est comme si baondime kaka. Te. Bato ebele baoloba pene est-ce Wazekwa akovanda na ye. Réserve, master réserve nde amonaka faute ya bato bayi na terrain te. Ye atali Ferre na Fally babeti te. De soki yaya akosangisa eloko bango, akotya babi otondo ana otondo, azuka mpasi na otondo kumbala moko enza kesango. Record etikala record. Wenge banda azwa record, kemi tasala bastade, Wenge atikala na record. Record eponaka age te. Ndai azwa record ya Coupe d'Afrique na 74 te, akufi, aza nango kati lelo. Na moto aleki record nete makufa na ye. Tabule asalaka nzembo bien, yango epesi biso puis oyo tozwi oyo mais ya 71 nzembo wana. Record etikala record. Vies grave, courage. Ata bamise balongwe, eza nango grave te. 5 musiciens na mbala. Moto makasi na orchestre alongwaka, osoki alongwa, orchestre ebebi. Leader lokola yo oza, orchestre eza biso baloboyi kutu 5 bo bawenge balongwa combien? Est-ce que garçon mpe balongwe, bazokende koloba so mabe mpo na Wazekwa moko alobi ye mpe kobeta le 12? Bongo mobali nyoka bwana ye alobaka bien na alopesaka bafoti no te pe wana bien, mais yo nto komi boya prudent, boya prudent na bala yo te. Mwasi moko devant 5 mibali akotula tondokosilo makambo mpo moko azobénéficie. Obenga na barbi wazola mzimba okwete jini. Tala, soki olingi deuxième pa biso, lokola olingi ekanga jini, kanga bilamba, olati foto yango, otika yango libele lokwa posa nzoto ye kila. Soki bolingi botambola ne botambola na katikati mpo alinga omona likayabu te, nguba te. Azala kwa moto asala biloko yango, balokoselo makambo mpo otula moko azwa yo. Tosalaka bongo, abetelo te. Oma te mwasi jomo alingaka mwasi ya pembe, baboyi yo. Basi ya pembe basubaka na mbeto. Jomo alingaki kaka mwasi ya pembe neti bino, baboyi yo. Basi ya pembe basubaka na mbeto. Na bisi mojo yango, soki basi ya pembe basubaka na mbeto, mbe po tongei asola masuba mpo mindeto bapembe ya basi. Moko nde moto aboyaki yo. Programme na biso, programme ya BCBG, toyebi te, opesi biso déjà place lieu borepetaka, bato nyonso to bamonaka déjà. Gestar na Gestar na collège Boboto, soki motoka ya 24 novembre olandi yango tout droit, collège Boboto. Toyiba mwa parti moko wana, mwa parti moko wana tosalaka nkombo Gestar. Torepetaka wana mercredi, jeudi et puis dimanche toza na Pullman na Grand Hôtel à 50 $ américaine. Oyo baretenir yango wana. Baretenir ke batélécharge balle de match na plateforme nyonso, eza yango wana. Eya te soki concert, omoni te tene maboko banke, omoni ete oza mbota, omoni Ben Olondo, Malette mystérieuse, omoni Maître Augusto, omoni ya Costo Mari, omoni ya Michel Kabeya, omoni prêtre David Mangaya. Okima te, bakosomba bachampagne, bakosomba babiloko tu, bakoka bambongo ya danger. Mais yo mpo ozala geste no okosala mpe musicien eya te mpo moni patron na wenze nde obangaka ye somba wenze te, ayesombaka eloko moko. So patron so biloko nyonso ya wenze aotyango wapi? Bango bayaka na nzembo nango, basepelaka. Bana bamisien nango basepelaka na biso, mais basepelaka mpa na biso. Yo mpe yaka sala musicien no plaisir, osepelaka na ye. Voilà, donc botélécharge biso na plateforme nyonso ya téléchargement. Ferre Gola aza na batournée ebele, okoki koyebisa ye nini so akolanda? Courage, courage, acontinue toujours bongo. Musique eza lokola libumu. Motu moko tene alia mpona 20 mois, motu moko alia ta mpona. Donc oyo osali wana, page eleki, continuer, continuer effort. Vive la musique! Musique ya secteur nalelaka musique bande mati, musique banda Wenga azongisi musique mpa musique ezalaki. Bafally baye, baFerre baye, bawata baye, bakoma babokeci, tokomobunga yango, bakoma beso, tokomobunga yango, ozomona bakoma bavedette. Musique ezongi kivedettariat na bango, bakonde sikoyo basala effort na bango. Musique ya secteur nanga, donc nalingaka ya toujours mponga mpe nalia. Voilà, merci beaucoup Mosaka. Merci na bamaster tout ya mouvement na Chine, ezala bien quoi, tozela bino. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes à la fin de notre émission. Merci à toutes les personnes. Bandeko bolingaka biso, biso pe tolingaka bino, tozalaki na Blanchard Mavuzi Mambu, tozalaki na ye. Ye alingaka babenga ye botango babengaka ye bongo, esaka ye bien. Merci à tout le monde. Bandeko boza scotché, branché. Bokontinue kos'abonner, bopartage, bolike, bocommenter. Otombi na vidéo mbala liboso, os'abonner, oappuyer na cloche de notification, otindeli mpe moninga e osala biso plaisir. Numéro na nga 09 98 12 37 12. Bandela. 09 98 12 37 12. Napesi mbote na nga na Gauloise mora Brazzaville, TDK, la reine TDK, vrai chéri, napesi mbote ebele pazali. Merci beaucoup. Merci à toi derrière la caméra, Richard Mempe. Mutasala nga na bimande bomona nga na bandako na bino, c'est grâce à lui. Merci beaucoup à toi, Trésor Moscou depuis quelque part. Merci na bafan na biso nyonso. Obolingaka Barbine Mongondi, la capricieuse de la presse, Madame Aboupia, la fille qui dérange à la presse. Merci beaucoup à vous. Tout le monde a nimbala esima. Soki Nzambe azongi te. Bye. Mavuzi.